Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Jomak Show ezali babino Jomak lelo tokangi pasteur moko na RD Congo na Kinshasa na paroisse moko bokolanda ye awa bokoyoka genre nini ya matei azali koteya bana bapasi mokimbango tokotya yango awa bokolanda yango oyo ezali babino Jomak na Jomak Show ndenge tolobaki tokoinforme bino tokobanda koyebisaka bino nyonso ezoleka na kati ya lingomba papasi mokimbango mpe partout makambo oyo bato bazolobela yango mingi eza koderange mpena bato tokopesa bino bainformation biso olobaka tozalaka na systeme ya polele sans tricage bolimbisi na bato oyo bozokolanda to bokolanda apres po tozali awa na Facebook direct na kobanda otala awa naza na ordinateur oyo bozomona awa ezali ordinateur ezali awa donc miso na nga mbala mosusu ekotala koto oyo soki nangi na changement makambo awa alors oyo tokoloba na bino awa eza bokomona makambo oyo ya somo awa eza somo koyoka ngo kaka esala matoi pasi donc na babokanga motema mpo réalité tokomi nango yango wana oyo bozokone komona ngo eza blague te makambo oyo eza somo mais avant tokota kuna na mwa mozindo ndenge tosalaka kaka tokomeka kotala son soki son ezoleka kuna peut-être mingi bokomona ke son ezoleka nango problème eza te mais nga nakomeka koverifie mpa na ngai awa natala na cellulaire awa soki son ezali nde na bi toza direct awa na Facebook bokomona mwa batamor bokonstate mwa batamor parce que toza direct tolakisa bino makambo awa bokoyoka matei ya papa pasteur oyo ya 3 égale à 1 kamba tanto naoloba na bino bozomona kwa makambo oyo eza nanu eza blague te soki otyaki blue jean na yo oyo amoni ke akoki kokota awa tosala analyse akoki na ye kokota nayebi ke ebele boza toujours kobanga nanu mpona koya koloba ndenge ezalaka kaka mais bon son ezali mais ndenge ezalaka kaka biso ozalaka bato ya systeme ya polele sans tricage soki oye mpo ya malembe réalité ezali ke lobi tomekaki kosala nazwaki papa docteur Kuvubaka tosolaki na ye bandeko bolandaki direct bolandaki problème eza azalaki na mwa problème asexkizaki na bato oyo balandaki biso alors nakokende kuna mpena molai te nalingi boyoka pasteur oyo nano baprédication na ye oyo ye ateyaki matei oyo ezali matei eteyamaki mpena na paroisse moko kimbangiste kala mingi te awa yango nalingi bolanda ngo nano mpo eza vraiment intéressant oyo bazokanisaki makambo oyo eza maseki te eza baréalité donc bolanda nano pasteur oyo prédication na ye ndenge asali analyse na ye alobeli makambo ya lokutakano donc azoteya mpo tona koloba na bino ke makambo oyo bandeko na biso ya 3 égale à 1 baza lokola bazwami sikoyo na kati ya motambo wana ekangi bango na kingo alors biso bato bakosauve bango eza bato baza libre toza na ngambo ya mai tobenga urgence parce que moto akwei maladi aza siko na besoin ya bandeko na ye oyo baza maladi te baede ye basalisa ye bandeko na biso ya 3 égale à 1 baza sikoyo na danger moko makasi ndenge toza kosola na ndeko moko na baki makambo oyo eza koconcerne biso soko oza na 26 égale à 1 ou bien yokendaka na 3 égale à 1 tofanda na ndako yeba yango ke makambo eza koconcerne biso na ndenge nini bandeko wana oyo baza kuna mingi kati na biso toza famille wana eza teke famille ya manche longue nde na te chemise ya manche longue boye ezali bandeko penza ya pembeni ozomona bamisusu baza tata na ye azalaka kuna mama na ye azalaka kuna baleki na ye to baya na ye baza kuna donc eza difficile mpo to se détacher na bato wana donc makambo na bango oyo bango ekosalama kuna ekoaffecte biso directement et puis mpe na kote ya 26 égale à 1 tolobi bato bazokone koloba 26 égale à 1 donc tozozwa papa Simon na bana papa ya lunga na bango nyonso tozokole bango toujours donc aussi longtemps tozala na position wana donc toza penza kole
ndenge moko kaka ke tokotala susu makambo na bango te eza kaka ke soki balobi bon banda lelo 26 egala eza su 26 egala 1 te tosali 26 moins 7 bana ya papa dialunga na kiangani etikali 19 donc banda lelo tochange bapapa so bayokani babi banda lelo changement esalami bon papa simo avandi na ye tout ça makambo yango tomoni yango ekomi nango soki ndenge nini tolingi sikoyo tokende na nzela na biso moko papa simo akende na nzela na ye tokomi awa toza 19 biso 19 mabota mibale tolobi 19 eza mutu moko alors bao bana bandeko kuna soko sololi na ye tosaleka nde bango basali wana soko sololi na ye amoni kaza na ye soki ndenge nini alingi na ye kaka makambo na bango tika ye esili bosilani bokotokoka su bato wana te wana nde tokabwani wana nde tobebani mpenza mais ntango tozala na discours ya 26 egala 1 donc elingi koloba toza na bolingo ya bandeko na biso wana donc nyonso ya pasi ekoyela bango ekoconcerne biso ndenge sikoyo ya pasi eyeli bango mingi kati na bango azosepela nango te akolinga yango te bakodenonse te mingi bakoboma ye meme bakobeta ye bakosala makambo mabe donc bato bana monoko ya koloba babimisa yango na bato bayeba mokili eyeba makambo ezosalama eza kaka bato oyo baza libre bango baza kokangama baza libre te bato bazali libre ezali yo moto oza na ngambo mosusu to yo moto oza libanda moto aza na prison akose libre neni bato basevadaka na baprison toyebi mais eza baka moko rare baprison mosusu batonga yango ya mire molai ozomona eza facile te mpo moto asevade donc epuis mpe moto fo azala mpe na mayele ya kosevade alors bandeko wana siko bakangi bango bato bakolibere bango eza kaka bandeko baza libre donc na mabondeli mpe na kodenonse tomona mokanda ya nzambe oyoka ale kuna arme boye ekebunda na arme boye nzambe asalaki makambo wana na nzoto mpe esengaki mpe na nzoto basala bamakambo mosusu donc oyo soki okoti kala mingi te tolobela awa tozolobela makambo ya lokutakano paster moko po mingi oyo bozokonde komona makambo oyo ko eza nano théâtre makambo eza théâtre te makambo oyo soki ozali penza mwana bapasi moki mbango oyo ozokomprendre réalité yeba yango ke makambo eza koaffecte yo meme oza kuna te eza koaffecte yo okoloba na ndenge nini bato bazali oyo ke famille mobimba eza kuna aza kaka ye moko mwana aza na ngambo mosusu imagine akoki na ye mpe koignore alobi yala mwana nalali nanga pongi bandeko wana babebisi bango bakomisi bango nde mosusu lobi koko na bino to tata na yo mama na yo yo ndeko na olingaka mingi akufi tikoloka baza na ngambo wana bango nyonso nakoloba nini ko tomema kor lokola azalaki tata paster tomemi kor na centre d'accueil mpe tesala mesino bafete cérémonie osama na centre d'accueil sikoyo yo ozouta poto ozokende na ke matanga ya ndeko na ngai tata na ngai mama na ngai ntango okoma na kisasa kuna okuta boye bato nyonso baza te baza na centre d'accueil ntango yo ozoya na centre d'accueil consigne deja ezali aza na mwana ye moko aza na poto akomeka kokota awa te bapesi consigne na bascout okuta bapeme bagarde civile bato ya aner bazala wana po balobi ke tolingi mobulu na centre te bango bakozonga na forme wana tolingi mobulu na centre d'accueil te ta moso omona mpe oncle na bino mobo ya famille akozala wana azobondela o non likambo eza te en tout cas vraiment problème eza te mpona kaka mobulu yo kokota awa te ozomona tiko na ere wana ndeko wana akomi affecté na ere wana ndeko wana akomi affecté mingi mpe peut-être bokoloba awa bon eza nangola biso makambo aliwa te lelo ndenge bato balinganaka oza na mwana na yo azokola aza na 20 ans akomi na 20 ans ale lobi azwi mobali ntango azwi mobali akende kotuna ye badetail ebele te atunaka investige bo yo sikoyo bakoko na bino ebisanga koko na bino asambela wapi alandela makambo wana nyonso mbala mosusu soki bolingo ezali bato batunaka badetail ebele te ale earrive ke mwana si wana ya bali koko na bango aza pena makasi na makambo ya 26 aza mokonzi na kota 26 alors eye kosala ke bana si balingani tusa balingani moto mpe abali abi bon nga en tout cas mariage fete
faux sale. Because mama wana to fi wana tuke komi ke koko na bango na makambo wana pe fazala. Mais na ngambo mususu bango babi salte et puis pe côté à 26 wana toko sangana te et créer des ordres. Batom su balingi te. Famille et panzani. Batom su balobi biso to zaba kimbangiste. Bango wana bobo tout ça et comme ko swana. Le wana so za la ko mona ke makambo ko affecté te. Oza na pari ba bengyo. Bon, en tout cas, tu as un problème moko apenda, en tout cas, tu as bâti ton sang nini. Nini kap. Omoni mbongo tinagi lobby. Voilà. Mbongo tinagi lobby na sikoyo. Voilà ki basala ba zong ça va balola boy. Mais sikoyo côté à moi si ba bloqué parce que on dirait ba 80% ya côté à moi si baza batu ya 3 égale à 1. Ba mba bi mi beko ya église na bango elingi boyete na boy. Ba ebisi moi na bango pe aza suna ngambo na bango te. Alobi ya linka manini faut sala mal. Oncle na bango mongo suka lobi ke okokepe ko sala mariage bongo te po ozana problème. Parce que soki famille ba ye ko fanda wana te et ko sala ke okekuna ozobota te ba problème al écrire siko désordre. Donc pendant ko bana mukuse ke makambo oyo eza ko sala mela bande kona aussi longtemps tozo ko reconnaître ke ba bande kona biso toza collé. Donc makambo susu nenga na olobao. Nandimite sona la ikuna na koloba makambo na oloba. Nandimite. Pasteur wana oya teibo ko mona olaksa bino awo pasteur wana na bengi. Allo? Bon, avant ko tana détail na bo chana pasteur wana. Bo ka mate ya en. Bo ka ndenge bazo déformer interprétation ya likamba papa ya Nzambe ya Bible. Bo ka déformation. Directement dans Matthieu 10, 37 à 39, Nzamba azali koloba boy. Moto oyo akozala na posa makasi ya libota na ye to ya bana na ye aza mosali na ngai te. Oyo akolinga mingi mama na ye to papa na ye koleka ngai aza mosali na ngai te. Bandeko o tozali kobeta mabaku lukutakano ye kobebisa tata mama keba eza na Bible. Tanga Bible omona yo mondimi ya tata Nzambe kolispe tata Simon Kimbangu oboyi komeme kulusi na yo oboyi kolanda message ezo uta nkamba ba instruction ya nkamba seko za mondimi ya Kimbangi sete. La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazareko Kende, qui vivra verra. Tata mona pe tata Molimo Santo. Tokomi na ngonga o tokoyokaka matei. Matei na nzela na motei oya bino papa diacre mavambu mavungu dadi chef de cellule la cellule la Louose na Matonge commune à Kalam pe directeur technique adjoint ya Ratelki président ya groupe Fliki na Bongolo papa diacre nde yango okoyoka matei na komba tata mwana pe tata Molimo Santo bato na makambo oyo bana na yo bazali kosala alobi soki ba continuer yango ngai na kokitisa mabe pai na bango mabe yango na kokitisa ezali nini tango mabe leki mingi Nzambe aye koloba boye nde tolobaki Elia lokola libota na yo eyokisi soni na banganga na Nzambe na ngai basali bikokbo na kati na paroisse na etonga na ngai na kopesa etumbu na yo ntina bana na yo kasi na kati na bana na yo na kopona ba oyo bakosalela ngai bakozala banganga na Nzambe kasi mibale atangi bakombo bana mibale Ofni pe Finas bakokufa mokolo moko mais soki yo yoki susi yo pokolanda
parce que na tikeli oteya otei bango bayoki te yo soko yoki susi mokolo bango bakokufa yo po kokende mbala moko batata bamama yoka liloba na Nzambe lelo tobeti sete na liloba oyo pona nini tata Nzambe atindi prophète eza liloba na kala Ancien Testament atindi prophète Eli ete atindi prophète epai ya Eliya kendo loba Eliya lokola na pesi yo musala bana no babebisi misala na kati na ndako na Nzambe basali bikobo babibi basali mabe batungisi banganga Nzambe na ngai nakitisi mabe pai na yo bana no bakobeba bakokoma pe bibange te bakokufa kaka na bolenge na bango mibale nde bakokufa mbala moko o bakokufa mbala moko soki yo yoki susi yebaka na susi wana yo po kokende alors Eliya tango bana ne mibale wana bakufaki mbala moko mokonzeli ayokaki pasi Nzambe tango atie Nzambe yepe akei yango na tozoleka mpona korapele tango yango yo Nzambe abeti sete bana na biso bakosalaka mabe biso tozokipe te tozoteya baoyoka te lelo lukutakan ebimisi maloba mosusu banda lelo 26 égale 1 bazali lisusu bakimbangise te yo tata mama beti libaku tozongi na 1 Samuel 2 yango mokanda na Nzambe 1 Samuel 2 12-17 kende tina suka nango na 36 mokanda wana mokonzelia akufaki na susi po ete Nzambe alobi na kitisi mabe na bana na yo po ete babebisi mosala na ngai mais soko yoki susi na bango yo po kokende mokonzelia akendaki lelo tata mama circulaire ebimi 26 égale 1 tokoki kobalana na bango lisusu te basala uniforme na bango kosala libala na bango te moto ya 3 osala na 26 soko yoki susi esili okei yango alobi akosa commission ekosalema mpona korekipere biloko ya lingomba ezali na 26 égale 1 wana article numéro 4 article 5 elobi tata to mama kimbangwise azali na mwasi to mobali pe bana na 26 égale 1 soki akufi lingomba ekowelela nzoto na yo te ekosundola yango soki baweleli na article 6 tata to mama azali na mwasi to mobali na 26 égale 1 soki azali responsable akozala sous responsable te mingi tobeti nango libaku kende kotanga na 1 Samuel 2 na 12e verset 17 ndenge mokambi Eli azwaki likambo likolo ya susi ya kotala bana ne babebisaki lisala ya lingomba eza iloba na Nzambe Église kimangise na article 7 ekoki kosangana lisusu na bato ya 26 te esili bato ya 26 égale 1 bakoki kosala na ba institution kimangise lisusu te eza liloba na Nzambe article 9 esengami na batambwisi kobatela ba résolution ya 1961 2002 2018 esengami na article 10 esengami na batambwisi batangaka ba résolution 1966 2002 pe 2018 pona bandimi article 11 pona bandimi bayeba etamboli ya lingomba basomba mikanda miye instruction bapesi na biso na article 12 mokumba mopesami na banganga na Nzambe pe ba evangeliste pona kobetela yango sete motambusi nyonso akoboya kotanga oyo azwi etumbu wana article 13 eza instruction yango tozo rappele bino na 1 Samuel
de 12 à 17 nzamba ye kopesa etumbu na mokonzi Samueli mpo na nini akokaki koteya bana na ye te batika yango nzambe elengo abomi bana na ye mibale alobi soko oyoki susi c'est fini yo pokei Eli ayokaki susi akufaki elongo na bana na ye na 22 epekisami na mondimi kimangwiste kokota na salle de fête mingi tobeti na yango libaku yango tozozongisa na 1 Samuel de 12 à 17 toye kopesa lisusu na Matthieu 10 37 à 39 eza liloba na nzambe papa lobi tanga ya kala tanga pe ya sika limbo ya kala limbo ya sika nde na suka balobi epekisami na mondimi kimangise kokota na basade de fête yango toyoki mokanda oyo ezali kolekisa biso directement na Matthieu 10 37 à 39 nzamba azali koloba boye moto oyo akozala na posa makasi ya libota na ye to ya bana na ye aza mosali na ngai te oyo akolinga mingi mama na ye to papa na ye koleka ngai aza mosali na ngai te bandeko oyo tozali kobeta mabaku lukutakano ye kobebisa tata mama keba eza na Bible tanga Bible omona nzamba lobi tozala makasi mokanda na matai ezotanga biso boye po tolimbola ngo mwa mukie biso batu toyoka na pene ya kosilisa Matthieu 10 soki totangi na 37 moto oyo alingaka tata to mama na ye koleka ngai akoki kozala moto na ngai te kolo Yesu Masiya azolo oyo alingaka mwasi na ye to mobali na ye koleka ngai azali mosali na ngai te oyo aboyi na ye komeme kuluzi na ye kolanda pe ngai akoki kozala moto na ngai te yo nganga na nzambe yo mondimi ya tata nzambe kolisi mpe tata Simon Kimbangu oboyi komeme kuluzi na yo oboyi kolanda message ezowuta nkamba bainstruction ya nkamba se koza mondimi ya kimbangise te tozala ekenge tosala attention tata nzambe alingi biso ntango oyoki likambo za mondimi tokomi na ntango na suka sosola yango tozongi nde tolobi na kati na mokanda na Psaume ete nzambe akoya kosambisa mokili okosamba na yo pamba likambo yo oyoki obeti na yango libaku yo sala effort olongwa papa ayebisi biso clair totosa mikanda wana malobo elobami nga nayebi yango kolo Yesu Masiya ye koloba oyo akolinga mwasi to mobali na ye koleka nga asa na ye mosali na ngai te balobi moto oyo aza na grade bana na yo baza na église ya 26 c'est fini otiki mosala oui parce que 1 Samuel 2:12 tina 17 balobi yango clair tina 106 ke Eli azwi etumbu epa nzambe na ye akitititi na bana bakokufa mbala moko mibale soko otekaka okokufa Eli pe soki abosanaki atie pe akufaki bonganga le nyonso ekendaki na perte tala bana nde bazomema biso na liwa tala basi nde bazomema biso na liwa koloba te ke lingomba na biso epesi bokabwani ke tozali kokabola bafamille lingomba eza kokabola bafamille te tata mama eza liloba na nzambe ntango na likolo bato bakabwanaki ebongo biso na se awa eza ndenge nini tika matei oyo eteya na biso esosona na biso tolinga kolo Yesu Masiya tomema mutu na mutu amema ekuluzu na ye na kosalela nzambe tina suka na koteya oyo anga bana bashanze nzela te nga mpe na koteya oyo anga bandeko na kobunda na kokota na salle de fête te to matanga to nini na kosala oyo balobi eza instruction nzambe yo bundelanga mpo na longa bomoi ya seko tobakisi su bomoi ya seko kati na teme na biso deuxième version tozoluka kaka bomoi ya seko mpo ozwa bomoi ya seko esengi otambola na lima esengi otosa mobeko esika ozali
tika oyo nzambe apesi biso na mokolo ya lelo ezala boye na nkombo nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santu amen. Amen, amen, ingeta, amen, amen, akombola Yesu. Amen, nzambe yo zali mokili nzambe. Nzambe totondi yo botondi na matei toyoki na mosakoli na nzambe. Amen, kolo yawe zwa lokumu na yo bana na nzambe. Eloko ya ezangaki yango wana. Mais wana partout wana yoki yango te. Bon, nakanisi bandeko bokoti kuna bo partager lien oyo kofanda ndenge wana te sala part na yo bo partager yango na ba groupe bo partager yango partout ndenge tozo tourner awa bo partager yango fanda partager lien na ba groupe na ba page partager comme ça to sola makambo to solawa bato bokoti su botali mateo bokolimisa nga ndenge na zaka système ya kozongela lisusu mpona parce que mutu cerveau ezalaka mwa moke ya nini tukuna bao bakoti sika bakoti nsima bakokota nsima toluka to répétant so mwa moke wana ezali prédication boyokaki na ebandeli aza diacre nabengaki ye numéro na ye ezali 243 donc 0243 895 630 238. Kombo na ye Mavambu Mavungu. Kombo na ye Mavambu Mavungu. Donc azali directeur technique ya Fliki Bongolo. Numéro to répétant le sous 0243 895 630 238. Komoni donc makambo to lobawa eza blague te. Bo sakana na makambo te ndenge nazo loba l'air nyonso. Soki ba oyo baza na 26 égale à 1. Na ba bafanda na ndako. Toza na bolingo na bandeko na biso. Tokomona ke bandeko na biso baza na pasi, baza na problème. Ebele peut-être ba ko se sentir na bango ta mususu touché te na makambo yo. Etali bango, etali nango biso te. Mais, pour nga na omona ke aussi longtemps, tozo déclarer 26 égale à 1. Et puis tozo yeba ke tozo la bandeko kuna. Donc, balobi na biso bolingo, 26 égale à 1 ngol ba bolingo. Donc na bolingo wana, soza na bolingo na mutu, soko mutu wana za na pasi. Makambo na ye ko concerné yo. Po bango siko baza na pasi. Tala matei oyo bazo lia mikolo yangwana. Pona nini tata oyo akoloba boye. Azolo bango contre volontaire parce que l'air ma benga ki e na lobi na yeke na makambo bobo tout ça na ba na yeke ezanga jomakte na lobaki ke no na za non kimbangiste biso na utiliser ka ba technique ndenge za la kaka sikoyo allez abi ou peut-être ayebi bible ya ko coincer ngai abi en tout cas vraiment nga pena saki ba recherche na nga na ndenge na nga mais zelanga na koma na ndako comme ça to sola bien tanga koma na ndako na benga boye numéro zolo bake ils ont permettre susté obe okota na nino. Vous comprenez? Mais à éviter que ndenge zawana asa zwami akozwa dérangement moko faut ko landela ye penza to landela ye. To ko tindela ye ba journaliste ya ba non kimbangise ba ko carré ba ko sala ye interview a expliquer ndenge ni na ko sala intervention ya boye na matei na ye. Pas ko menacer yete mais balingaka ba yeba comme ça ba sala pe débat to solo là. Toyeba parce que akimi ko solola na mutoyo azali un nom kimbangi c'est pas c'est vrai ça na moni commentaire c'est vrai azali mbuma ya lukutakano sala musala ngwa tozana bandeko kuna bandeko na biso wana soki totiki bango bako bongola bango mukolo ezali ozo baluka bo surtout biso bato kalibanda déjà mingi sito zui déjà ba mangala wana ozomona mingi boko sutuka nena bagi na lo na uteko lobaka la mingi te tozala bandeko kuna ozala le lobi kuna boya koko na bino makufi tata na yo mama na yo batukaka oya yo proche bakufi ko lokola bango baze belé na famille baza na 3 allez baze na corps ba na centre d'accueil ko yo kende
okokuta basoda na porte ke yo okokota awa te olingo osala mobulu bato ya aner baza na ngambo na bango bakokanga yo surtout soki bayokela yo likambo basupsona yo bakokanga yo na lere wana eaffecte yo bazoloba na bango wana bien balobi oloma te ya kobangisa bazwi bible kaka makambo eza na bible bainterprete yango na ndenge na bango ainterprete yango na ndenge na ye na bible ndenge tolobi soki lelo oza na 3 égale à 1 ozolanda ntango yango oyo lere ya kolongwa kuna yango ya kokima pena mbango parce que ntango bato ya mokili bakocomprendre réalité oyo déjà bazocomprendre bakobanda kosala baémission bakobanda kolobaka bamakambo eyobanda kozala na batelevizio ekokoma soni donc nandimi te liputa wana d'abord kutu liputa wana ya bakoma ya 3 égale à 1 ebele ya bamama ebele ya 3 balata yango te bomona liputa wana ekobunga malembe ebungi moto akolata yango su te parce que ekokoma likambo ya soni ebele bana komema uniforme atie na sac akende kolatela yango kuna na église po soni caché à 3 égale à 1 ozokende kuna ekokoma soni ntango bato yango wana tolobi ndenge nazoloba eloko na oloba pourquoi ezali bien fo koloba yango makelele eleka makasi mpo bandeko wana mpe baza kuna balamuka mpo na nini parce que neshi na amerike awa bapolisier oyo ya mindele ya baraciste toyebi ke banoir baza minoritaire awa na barace nyonso ezali ya banoir baza minoritaire na amerike mais bapolisier ntango bazokende soki batelemisi noir na nzela mwa likamuke kaka violation moko kaka ya circulation okomona mingi basuka bazoboma bango babana yale tia maboko na volant après azobana tia maboko na volant et puis azosenga yo pesa permis de conduire ntango yo kolinga osimba oyo alinga abeta munduki pa babomi mutu baboma mutu fa moko baboma mobali na ye bavandi na ye boye aza na mopanzi ya droite awa mobali na ye azomema chauffeur atelemisi policier atelemisi bango sikoyo ayebisi ale pesa bapermis na yo mwasi ntango amonika bandi osala neti komona neti makelele azwi cellulaire na ye atia yango direct na Facebook live na Facebook bamoko ye basengi ye permis lere azolinga abimisa kasi makambo asengi ye policier wana bangaki akanisa olinga abimisa mondoki abete masasi ya pa donc femme wana mwasi na ye mobali na ye azokufa na misu na ye pembeni boye lokola ezalaki direct batalaki yango erevolta donc lelo awa na Amérique donc bapolisier bakoma na baproblème parce que banoir makambo ezalaka kosalama depuis kala mais ntango technologie oyo ya bafacebook ekomi donc nyonso sikoyo ekomaka so bapolisier atelemisi mutu mwindu mpo atie nini na direct eza mpe elo akopekisa mutu te ozomona donc bato bango moko mpe bapolisier baoblige bango balwa mosusu na beta mosusu ezalaki soki okoki kokanga mutu fo tya kamera wana balatisaka bango wana mpo bamona makambo nyonso ebele bapolisier ebele bakoti prison na makambo wana mpo na nini banoir bazomona yango sikoyo bazorevolte baactiviste bazosala bamarche banini baoyo bazopousse mpona bachange baloi babiloko wana ezosala mapwani mpo bato bazomona soki olingi eloko moko ya malamu te echange na mboka fo peuple atelema mpona peuple atelema fo peuple ayeba po peuple ayeba fo bato balobela yango lokola presse ezolobela yango ozomona parce que lero oyo boye sikoyo totala lokola résolution ntango bandika résolution bato bayebaki bayambi yango mais est ce que bato ebele bayebaki makambo eza na kati ya résolution jamais lelo oyo 16 ans mais awa sikoyo ntango oyo eza na kati wana elobelami ebele mbala moko rapidement oyo echoke bato omoni mwa barésistance ezali awa tokotika yango makambo tolingi yango te ndenge moko mpe bandeko wana baka kuna baza ya kokangama lelo mingi eza ta nalobaka awa ebele loba joba ngai omona kozwa pe Facebook atindi pa ya mutu yo ye azosepela mais akeloba papa tala bona mbala mpe oyo tala est ce que otalaki ozomona aotala neti ke asepeli nango te mais azokosaka alinga mpe mutu wana pa tala talaki ye siko azonzela ye alobaki oui makambo alobi ezasola comme ça ajoindre ni naza na batémoignage ebele ya bandeko ya 3 égale à 1 mpo nakoki koexpose bango awa te
bango bakoloba makambo te. Soka meki bakokanga ye, bakobeta ye, bakobare même. Bato bakosala yango yango moni wana, nazo ko féliciter bato lokola ba maman Rosette. Nazo mona, ba maman Rosette a l'écrit boso wana che photo abia le biso ba maman toza contre makambo. Kaka Facebook wana bato belé bakomona. Makambo pa nazo mona bakoma bako curiosité tala bo. To telemeli yango to sali makelele e ko étouffer yango parce que bato bakomona bato bakolinga su ko s'associer na makambo wana te. E yali makambo ya soni. Bato bakolinga ebo finika te to finika te e kozala makelele penza oyo ke tozo lobela yango parce que soki tolobi ke totapesi mokongo problème eza te mais toyebaka ke ekolanda biso na forme mosusu ekolanda biso tolinga te ekolanda biso parce que lokola tolobi ke toza na bolingo na bandeko na biso loba peut-être soki tokomi lokola bango tolobi bon mafu bino bolingi makambo na biso te etali bino topesi mokongo comme ça soki bazwi mpasi toseki bango moi tolobaka na bino te toyebisaki bino lelo omoni yango te mais soki mpena ke tokosala nde wana tokoyoka mawa donc c'est que topréféré te motu akufa to motu azwa problème tolingi sikoyo ke tosala ke mpo bandeko wana biso bazwa problème te mpona motu achange ndenge ya komonela makambo eza kaka travail ya mokolo na mokolo bakobangisa bango tala eli likolo ya boye eli akufi tala lokola neti ke tata nzambe alobi na mokonda nzambe oyo akolinga mwana na ye to mwasi na ye koleka ngai azali ya ngai te omoni mbala moko motu aza koraisona bi ekoti epe de me esala boye or na bato ya mokili basi bango batanga mokanda nzambe to bazo déforma totanga nano awa na nani na bible awa totana bible awa bango batanga bible ebele totala na 1 Timothée chapitre 5 verset 8. 1 Timothée chapitre 5 verset 8. « 1 Timothée chapitre 5 verset 8. Et le dit, si quelqu'un ne prend pas soin de sa propre famille, il a trahi sa foi. Il est pire qu'un croyant. » Vous comprenez? Bango batanga la Bible. Mais à part on a nani donc débat wana ya ba pesa na ba verset et ozala quoi guerre oya pesi naza madala mingi fan pena ya ninte ngalingaka ba biloko ezana ko ya ba preuve moko ya ndenge ba actualité parce que oza ba référence ba ozaka référence moko ya Bible ba tie et ozala muto ayoki pa yoki kitoko pe quoi et quoi affecter pena makasité mais naza mingi muto ya investigation ya kokota na réalité ya mondo ya libanda bato ba raisonna kandeni ndenge nini bato ya mokili o ba kimbangiste te ba raisonner na makambo ke makambo ya famille na lingomba boye tout ça comment acha bino extrait ya conférence moko ya bandeko moko botala comment bato ya mokili o ba kimbangiste te bazo raisonnement na bango côté ya makambo ya famille na mangomba na lingomba botala na bango. Donc la famille, le cœur du père, connaître le cœur du père pour avoir une bonne famille, parce que le père nous donne la force, l'intelligence, la sagesse, l'amour qu'il faut pour aimer, pour soutenir, pour tenir, pour éviter, pour résister à toutes sortes de tentations, parce qu'il y a beaucoup de pression. Vous savez que l'ennemi sait très bien que en fait Satan, s'il veut détruire un pays, il commence par détruire la famille. S'il veut détruire une église, il commence par détruire la famille. Voilà, donc c'est pour cela que une église solide est une église qui compte en son sein des familles soudées, n'est-ce pas, unies, et voilà, donc d'ailleurs, n'est-ce pas,
ozoka wala ezali raisonnement ya bato ya mokili oyo ke balobi biso moto kolakisa bango baza na baconcept wana me awa toza na paster fiacre soki bakomboni na komibenga ye moko oyo azolakisa bato aza koapuye eloko oyo moto ako koapuye te moto oyo azoraisonne normal bo ako koapuye te donc eza soni eza mawa ayebi te toyoka nanu le terminateur katembo tata to mama to motu nyonso oyo asambelaka na eglise timbangiste kasi mwasi to mobali to bana basambelaka na lingomba ya 26 égale 1 ezali malamu kokongisa makambo nano okufi te eglise timbangiste akoki kowela nzoto na yo te na bato ya lingomba ya 26 égale 1 na yango lingomba akosondola nzoto na yo bakokunda yo na lingomba ya 26 égale 1 boyebisa bandeko oyo bazali mosika awa toza koloba toyebi ke bazolanda biso ezala baye bazali na bapeyi mosusu ezala baye bakenda 26 baza kolanda po awa makambo ezali lisusu ya kobombana te soki biso bakimbangiste mwasi na yo asambelaka na lingomba ya 26 égale 1 yo mama mobali na yo asambelaka na 26 égale 1 to bino tata na mama bozali epai na biso me bana na bino bakenda na 26 égale 1 awa nano okufi te bosolola bobongisa makambo na bino yebisa bango ke ngai nazali mwana ya papa Timoti Mbangu Tianga Nzambe Molimo Mosantu soki nakufi bino bato ya 26 bowela nzoto na ngai te botika makambo na ngai nyonso lingomba na biso bafunda ngai na bahonneur me soki ozali koloba te biso tokowela nzoto na yo te na bato ya lingomba mosusu tokotika bango soki bakokende kosala yo ndenge nini etali yo bobongisa deja awa nano okufi te soki toyoki ete oyo akufi bana na ye balobi boye biso tose retire tokokende kuna te pamba te soki nzoto na yo eye na paroisse na biso bana na yo bakokoma na paroisse na biso te mwasi na yo to mobali na yo akoya na paroisse na biso te bobongisa deja awa nano okufi te oyoki yango wana consigne ndenge wana nde makambo na bango ezokole biso soki nzoto na yo ekei kuna mpa na bango donc bana na yo donc yo moto oza na mama na yo oyo bamemi kuna okomeka kuna te soki omeki bapeme ya kabila wana bato ya kabila bakotya aner na porte consigne wana ekozala bakotya aner na porte ozomona bakotya aner na porte bakokanga yo donc bino bato boza famille nyonso eza na 26 bosambela mpona biso baoyo toza biso nyonso te na 26 na bandeko nyonso toza bato nyonso te na 26 mpo makambo yango eza koaffecte parce que motu nyonso takoya waloba makambo personnel awa ebele baza tozoyoka ngo kana se ozomona mosusu mpe abeti lisolo mosusu abeti lisolo te mosusu abi awa moni bon kombo yale awa ngai nalingi mama ya biso akomi deja na 90 ans nalingi lisolo yango te mpo akufa noki awa toloba ngo te zipika kaka problème eza te mbula ezobakisama 10 ans après lisolo ekobetama ndenge mosusu tolinga te ekokoma wana ntango ekokoma wana lere wana sikoyo ekokoma public ekomi lisolo public moya obomba yango so eza te ekomi sikoyo lisolo public mpo ekokoma wana donc ere yango oyo ya kosala koluka bastratégie ndenge nini boko kosala parce que bango kuna balali te mpo mobeko eza kuna ke fo koteya makambo oyo yango boyoki bato wana bazoteya ndenge wana bazoteya yango contre volonté na bango bakomi oblige basala barecherche bazwa baverset biblique oyo ezokoka na mwa moke lokola ke ezokoapuye babiloko wana bainterprete yango na ndenge wana comme ça moto azoyokaka likambo wana malembe ekotransforme bango
botala ba musulman nde bakoma ba musulman baza bongo parce que matei bazwaka na ba mosquée mosusu oyo eza ya malamu te bazoko teka makambo moko boye ka soko kufi likolo ya likambo oyo donc oke likolo moto akoti na ye pe abomi batu na ye moko pa mi bomi ya amoni kasalika malamu po bakomisi ye na point wana donc bato oyo baza bino bato bozala bandeko kuna te bokanisa bato bana bandeko kuna pasi oyo bana nango lelo problème oyo bana nango lelo bandeko na bango mosusu baza na baposte kuna e bato bakosauve bango baa bato mosusu te baza bato bakomi bien elokola bango deja baza deja affecté bakangi bango sikoyo banani bakolongola bango oyo bakobimisa bango na esika wana eza oyo batikali na bolingo na bapriere na bolingo epuis na nzoto boye quelque chose ya kosala oza na misa moko abengaka yo tusalalala bo ndenge ebosolaka bien oloba nde makambo wana nde na baki mokomo mosusu en tout cas vraiment est ce koko elenga te na boye tusalaka beja mwa situation moko boye mwa $100 oh mais $20 nasalika moko boye tout ça sobe a problème était combien $20 ok et bien ok nazoko comme ça samedi nakolugulota mwa 500 moko comme ça pour ça kama kama esilaka mbamo donc ko kaka osaka nko esilaka 500 mbamo alors sikoyo samedi azozela tango kobenga ye samedi otie pena carte ya mwa mingi o charger pena carte ya mwa mingi allo ndeni bon sikoyo bo Western Union sikoyo ose kozana big wana oui nazana big déjà bon zela bon makambo lukuta kanu yango pe sikoyo ta obike na butuka na nakotala makambo oyo donc motema yango na bengi yo kaka comme ça situation oyo ekosala mwa pasi donc bonga na moni biso na bino tobebani kaka comme ça ozosala kwani zolingo kisa telefone bon comme ça tokutani kaka tobebani kaka ok en tout cas au revoir po tala zela comme ça okoyoka ndenge akoloba ozomona okoyoka ndenge akoloba soko azoloba otiki oyo alobi yo kasi biso pena nga na kolanda makambo wana jamais nga na kolanda makambo wana na 500 ezotourne na motu deja nga na kolanda makambo wana ati ata o moko est-ce que nzambe atinda biso bakokabwana jamais ozomona sikoyo biso bon dénoncer na makambo lukutakano mpona yokana dénoncer na yoka bien esanga mwa bien dénoncer lukutakano te lukutakano soko mpe kanda eye meshaka olobi ale finga lukutakano lukutakano wana lukutakano mama na lukutakano mamba lukutakano wana nga mena osepela nango te pena makamba lukutakano parce que nga na yo toyebani le toyaki na koreki yo yebi lukutakano koya kokabula biso te katembo biso zoka katembo kuna asalaka soki nkamba de lelo katembo aya sikoya kokabula biso est ce que biso toyaki na bacentre d'accueil tozotonga hôpital ya kimbanseke toyebaka katembo te batanga bapapa bena batanga bapapa lutadila batanga bapapa mawete na bapapa ngombe batanga so bakatembo toyebaka katembo te katembo abimi lokola liyebo kabe te ngabo ando bangisa biso katembo otiki pena lobi bon duko bon nga bando koma na confiance no mwanda mais na personne na obandana na 100 parce que moni bino makamba comme si bino ko sala nga bote pardon na chaki déjà na zui kutu banyongo otala nanu oko comprendre que batu baza honnête na bango moko te siko soko sali système finika lelo e ko landa yo parce que batu wana bazokomaka radical malembe bakomisa bango na point ke akosakrifie yo même kutu ana difficulté obenge bozoka lolendo eza na ye epuis suka basi bango ke bandeko na bino banga na poto wana bavesi wana bana bakisi bandoki bango nde mutu bazosala boye na boye bolanda bango te siko yo famille eza na mbongo yo mutu eda ya famille eza na mbongo te yo mutu eda ya famille bon problème ya te po comme lokola ko oblige biso bamakambo soko po lingi po fana na yo kaka tokoza ata bapasi na biso nzamba bapasi moki mbango nganga na kosasaka biso kaka problème ya te banga biloko wana yo lingaka bayoka makambo na olobaka kaka nga na lingi so babiloko na bango babondelo baloba makambo pampamba wana toko mpe omoni ke yo lokola ozaka na poto makambo nyonso ya pa na yo problème ya nango te mais problème ya te okofanda osimbi telefone obi oyo kaka mutu natangisi classe natindeli babiloko nasali bo lelo azopesanga baréponse oyo trop tard donc trop tard
Et ça trop tard, parce que si bah traverser déjà étape voilà. Yo mona batu mususu bazali azaka na poto. Soko talie boye, osomona bi maman yo aza intellectuel. Tato aza intellectuel aza maele. Mais ndenge na makambo yo azoko ko séparer te na o eza molimo na o eza nzoto. Okotala ndenge azo raisonner bi o pena extrémiste penza o mona na yango est-ce que muto azo raisonner bien? Muto yo na place à sala kaza cadre mobimba. Mais à comme l'église, à comme une ngomba baka yongololo penza donc ka sabuka penza donc yongololo kutu na ndenga osakana te. Okotala raisonnement na ye, ndenga azomona la makambo. Donc ya azomona kaka réunion chez zaka bien. Nyon chez za bien. Même on l'a qui ndenga bazana. Okoye bisa même papa attendez to chaka mama mais ça papa de ngenda na. Itali bangote. Yebu yezaka bazaka ye moko kuna na l'air wana lo baka boy siko lelo azo mama comme mususu est-ce que ça problème donc on luka ka défense nango pa ya batu mususu ya 3 papa de ngenda za susu na sens te yo ko ya ozo chawa na zo tala vitala o yazo yebate tala o yazo yebate to soko tuni depuis période nini yo comprenez que papa Simo Kimba onkiangani aza nzambe depuis quand peut-être mingi obolandaka Jomak. Alors ba melo mo bolobaka. Yo Jomak yo yebi munena nzambe papa Simo Kimba nkiangani te. Yo bobote bina boza batalukuta. Biso ba oyo bo ba Jomak muto yebi munena papa Simo Kimba nkiangani. Na ba oyo ba la msusu azofinga wana ofisa no eza erreur. Parce que oyo eza na kati na ye. Toko ye websanga papa Simo Kimba nkiangani molimo centre no ba oui, papa molimo centre. Papa Simo Kimba nkiangani aza nzambe. Oui, aza nzambe. Parce que soki Biso ba joma kotana ko molo mama be pardon azan nzambe te tama kama mazo sala nzambe azana mabomba mina ye na ndenge ya kusakana te kusala ki débat na bande kwawa ndeko abande ko expliquer ngoma na malamu te mais munene ya nzambe mutako ko limiter yango te mutako limiter yango te papa Simo Kimba onkiangani so balobi ki papa Simo Kimba onkiangani molimo centre oui azan molimo centre kuna débat ezate papa Simo Kimba onkiangana za nzambe soki ngana za wati lelo na nubenga kimbangiste soki naza na problème kuna alors naza faux kimbangiste même yo zaka na 26 zaka na 3 soki kuna ozalaka na problème ya nzambe te donc oza na problème donc c'est koza kimbangiste te un vrai kimbangiste oyo bon peut-être tokoloba koyeba nzambe eza likamba sala nango débatté parce que muto ya yebi nzambe linkoloba te po aleki mayele ezaka ke nzamba apesi chance wana ayeba yo muto yebi ko seka muninga wa yebi te parce que kole supa tune ba yekoli na ye bato bazolo ba nan e nyonso te ba répondaki monga ga lobi ke yo zali oyo wana boy ba bia eza yote eza tata muto a inspiré yo. Voilà, ce que yo soko yebi munene ya papa Simo Kimba onkiangani lelo et commission spécialité yo zui chance wana ba commission wana point wana comprendre lelo musala papa Simo Kimba onkiangani oyo aza ko sala na ngabo o na yebi munene na papa Simo parce que point ni na ba na ngabo parce que biso za batu o to comprendre munene na papa Simo Kimba onkiangani liboso na bino yo muta 3 oyo sala makila kosa kokoma na Facebook yo l'air wana msu yo zola tana couche l'air wana yo msusu zo sana ba shekula na Europe ozo ko yiba oza boli biso déjà l'air wana to zo ko défendre monene ya papa Simo Kimba kiangani l'air ba tata na ye bazananu lobi na osala émission peut-être samedi to ko tchela bino extrait wana boko monango papa Simo Kimba kiangani ba surveiller ba senga bolimbisi ba mula après ba senga bolimbisi po ba chaki na kasho ya ba poste ya ba surveillant mais biso boye ne kiria niangara to défendaka de loko wana kutu de fin papa mambu azoka azwa libanga pona nini bato balobaki yo osimbi nzambe yo bato baloba yo osimbi nzambe lelo bango nyonso wana baza na 26 ozomona peut-être moko o ba comprendre malamu te moko mibale mais la plupart ba yo comprendre ba ke papa Simo Kimba kangani mutu mususu même batata ne baza bo simba te kuna ba simbi te ba défendaki yango ozomona
Ce qui peut-être yo yebi lisolo wana te. Yo ye kaka parce que yo ki mama moko boye, to tata moko bazo ko expliquer, ye kaka. Yo landi kaka ye kaka. Ozata na eloko moko te, o ezo ko kolisa ko ndima no pona ko yeba ke nani azali nani. Biso tozana ngo ebele. Lezi nga joma ko bona ngo ebele na zala le papa yangenda ayena niangara. Papa yangenda zoloba. Boka bola bango te po bango bazali relève ya musala na biso. Donc tant biso ko zala te, bango mto bosala relève wana. Donc yo mto zomona lelo ke bako chala bango pe mutu moko ya famille moko boya musika aya ko zala pe chef spirituel. On en erreur parce que papa laksaki bango azo saba kimbangi setala bango baza relève ya musala oyo. Donc on dit que papa simo kimaka ngani nzambe bobo tout ça. Pour les problème te. Bina no boyoka témoignage à papa Paul te place papa Paul azolo bake. Abengi ne connaît ba sololi ki toko. Papa Simon azo bisaye tout si ça makambo ngana ngabe na lemi makambo. Uzomona? Parce que papa Simon ki anga na ebiki nazo solana nde kuna nga aza mutu. Lelo papa Simon mbaka na soka na États-Unis ya. Ayena délégation moko à 3 personnes kaka. Ne ba américain ba pesa ba visa pamba te. Azala na San Francisco awa ngana ko kende. Na kei na fuka na pesa ba mbote. Papa boy papa kamba pourquoi ba yo na tala vraiment mwana osaka msali pe bon papa en tout cas vraiment bo sisaka makamba azala calme. Yo sala bato wana tu va tala kuna est-ce que baza bien koto. Siko koto ndela nene. Bon nani mwa jeep mwa sika boye mutaka ka jeep wana bon ngami bilo américain to sola makambo kitoko. Uzomona? Siko to tala sima kona le to tonga. Papa ba mwana nga betna lipeka boya to soli pa ici le. Siko mususu pe Amerika kaka wako ya. Papa yo kaka molimo santu nzambe bande ko batavesi swala papa biso ato. Papa bia bato wana babungi nzela. Po azomona différence entre yo na nga. Papa soki nga na mo yeli boso azomona ke naza mutu. Yo azomona ke nyama, oza mutu te. Balobi bo pesa biloko ya malamu na bambwa te. Yo bazomona ke oza mbwa, oza nyama. Papa azomona yo ke oza nyama, akopesa biloko ba nyama. Nga soki na yeli boso papa azomona ke oyo mutu, ala mwana nga mutu. Akopesa nga biloko ba mbwa te. Donc yo mutu azomona lelo papa simo kimbaka ngani. Boy na bo tout ça. Alobi kutu papa yema mta lobaki likambo kasi. Yango bokamwa ke Jomak a contredire makambo wana o papa alobi siko parce que papa yebi ke Jomak aza mutu. Yo oza nyama, oza mutu te. Kole so lobi on mkanda nzambe. Ba pesa biloko malamu na bambwa te. Donc yo mbwa papa simo kima azo kotsa bino na prison azo benda bino. Azo soka bino kuna nyonso ba faut ba vider. Toka tali koto yo bande kone papa yaka no libela ya suka o wana msuka suka. Apo yaka kota kuna. Yo mabizi yo kota kuna. Mambu kota katembo yo kutu kana bomba na sima ya nteta madame yaka ako fina bango pena kuna. Azomona tango biso to ya azomona ke toza batu. Toko sola na el langage ya kibomutu. Ako communiquer na nga etanke mutu. Ya wana siko zo kamusa bino e kamusa kabino. Yo papa sima kimba kanga na lobi aza nzambe oui aza nzambe. Mais bino bo limiter nzambe. Est-ce que bo yebi raison o nzamba kitisaki oyo ba bengana ki satan ase? Kasi zalaki yango na ti. Satan akepa ya nzambe. Nzamba bisi kende kuna likambo yo mwana na ngai. Abude wana sali rebeli akekuna tout ça ben en tout cas mwana abibo quand même akende. Danga kepa ya mwana lobi likambo ngate molimo sana. A révolté. A révolté mbala moko ale nde babwaki na se. Question siko ezali na yo. Est-ce que soka ndima eko kende? Est-ce que balinga ba ke l'accès na 3e, 4e? Siko mingi ko ba hotel 4e siko ko yebi 4e ezatendeni. Papa Simo Kimbangu ya o ya liputa ngala koma na prison wana. Papa Simo Kimbangu liputa bakangi mais a se multiplier 5. Simo Kimbangu na R moko. L'air wana kufi déjà aza koto et sika bakangaka oyo wana na on est dans 1900 ta ba na bossa nani mais a se multiplier na comment na prison wana bakangi ba bien o wana bazape ba kotisier na prison wana ta ba che kuna
na butu nango o lisolo na yoki yango pe na moni boye ngai tozalaki na papa Paul tozo visiter kuna na nona 3 na boma wana place bachaki papa donc escalier bozo kita na se ya escalier wana tala porte munene ezalaki wana donc bisika spasika mokebo bakotisaki bakangi pena mabende pena makasi na butu nango papa Simoki Mbangu bimi alongoli porte parce que alobaki soki na bi ke porte akofungwama basoda babimisi ye amemi na porte tomona pena madusu wana ya minene wana etikala wana amemi porte ake na mire ya prison tala mire molai aleki o asote mire te aleki mire esali ve lidusu esali wana directeur ya prison wana ayebisi papa alobi banda wana ti lelo soki totongi e place oyo ekweya kaka nayeba maloba papa alobaki na ye alingi papa alingi ke soki papa Simoki Mbangu alingi baoyo bakoya baya koyeba histoire oyo 5 place tiko problème bino bozaka nango différence ya bino na biso eza différence ezani parce que bino bato yekaka bolimite nzambe likambo satan salaki bolimite nzambe ke lokola papa Simoki Mbangu kaka aza molimo santo asukeli kaka na nzoto ya oyo tobanda kobenga kala papa Siros esuki kaka wana donc akoki kozala na banzoto différent te ozomona la différence yango na bisika bokomponaka te yango tshomaki yo ozotelemela yo parce que bino boza batu te boza banyama oza mutu te peut-être po oza no mutu me okoki kokɔta na rang ya banyama ya lokola ozaka aigle mais mwana aigle oyo azokola na bana ya basoso mais akopumbwa te apumbwa likolo makasi te ya yebaka biso nga nanga basoso na tambola na se mais aza aigle tellement aévolue mingi pembeni ya basoso atileli soso différence ya ngwana bino bolimite nzambe bino bolimite papa Simoki Mbangu fo azala kaka na bubu ebele lelo bayebaka papa Simoki Mbangu so akobimela yo alataka bubu mais bubu wana eza bilamba baprisonnier ebele mpe bakanisaka ke soki ange abimeli yo fo azala na mapapu ozomona fo azala na mapapu donc ange akolata cravate te ke ange pena boye nzambe atindi ange moko awuti pena likolo boye astope na magasin Versace nabisana mobimba Versace wana na Weston asomi pena Weston awa neti pena bien bo pa abeti pena bien omona pena ke azoya pena obi abeti pena pusu moko pena ya bien jaquette ya kitoko na Weston a bien azoya tiko selon yo ala ange talunga kuna yo je me mona Weston tika kosa bato azoya naza ange tala olina salo miracle bluzoba zomona ozobude ange parce que ange yo zo raisonner ange fo na mapapu omona ange azalaka na mapapu banini tout ça selon yo soki papa Simoki Mbangu akobimela yo fo abimela yo na bubu bilamba na ye ya baprisonnier yango na nde yo koreconnaître Simoki Mbangu aza na bilamba baprisonnier ozomona place différence ezali parce que yo oza ya kokola bien te makambo oyo yo oza na niveau ya bagardienne bato lokola bajoma bobana baniveau ya bauniversité yo oza na gardienne donc makambo oyo nanu bamatière oyo eza makasi mingi mpona okocomprendre yango te okocomprendre te ndenge nini ozocomprendre te ndenge nini jomako wana aboyi makambo wana papa alobi me azondima ye mpo eza niveau na yo te yo oza niveau ase omoni neti ntango tokomaka oza na primaire na primaire etangeli ya primaire ekeseni na soki bokomi na niveau moko ya likolo bokomi na niveau ya likolo bayele biso balivre bapesi yo livre professeur aleki likolo apesi bino ka sujet tout ça ale botravaille ye kuna asala makambo ne mosusu après soki quelques heures azongi tout ça papa aramasse expliqué te mais yango ndeni nga lelaki na primaire aomona te mpo ayebi ke lere wana eza niveau échangé eza su ndenge moko te yo oza nanu na gardienne donc okoki kokɔta na université bamatière ya université eza pasi trop même na bana bamathématique ya primaire yango te bamathématique ekomi na niveau ya likolo te eza différent donc awawa ekosala mutu pasi parce que oza mutu te oza nyama différence yango wana donc eza no difficile mpo ocomprendre te mais ndeni bato oyo
bazo boya makam papa Simon qui ngana zoloba en même temps bazo bazan nzambe ngana mutu swing na mutu swing oui mutu ko soyo parce que mama tia eza niveau noté eza niveau noté eza vraiment niveau noté donc azo ate nga mutu swing mwana mbalo baza hypocrite bato boya ngana bango baloba yo mo papa baloba ke bato boya na wala ndete mbati kamusinga lelo parce que eza niveau noté oza tellement nassé que eza niveau na yote bien bolingi biloko ne ya théâtre voilà or bozo posana ke bato ba yebi munene penza ya papa Simon Kimbangu kiangani baza oyo mingi bozo mona nao bazo ko puye bo moko bango na nde bato fo bo s'attacher na bango parce que bango bazo landa kaka makambo oyo ye moko papa Simon Kimbangu kiangana lingi donc réalité ya ngwana toza ko de lobawa matei ya papa pasteur oyo kimingi bokoti sima boyoka matei ya tata oyo azoteya na lukutakano na paroisse moko ya nani wana bolande nani directement na Matthieu 10 37 à 39 nzambe azali koloba boye moto oyo akozala na posa makasi ya libota na ye to ya bana na ye aza mosali na ngai te oyo akolinga mingi mama na ye to papa na ye koleka ngai aza mosali na ngai te bandeko oyo tozali kobeta mabaku lukutakano ye kobebisa tata mama keba eza na bible tanga bible omona yo mondimi ya tata nzambe kolisi mpe tata Simon Kimbangu oboyi komeme kulusi na yo oboyi kolanda message ezowuta nkamba bainstruction ya nkamba se koza mondimi ya kimbangise te. La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazareko Kende, qui vivra verra. Tata mwana pe tata Molimo Santu tokomi na ngonga oyo tokoyokaka matei na nzela na motei oyo ya bino papa diacre mavambu mavungu dadi chef de cellule na cellule ya Luoz na Matonge komi na Kalamu pe directeur technique adjoint ya Ratelki président ya groupe Fliki na Bongolo papa diacre nde yango koyoka matei na kombo tata mwana pe tata Molimo Santu bato na makambo oyo bana na yo bazali kosala alobi soki ba continuer yango ngai na kokitisa mabe pai na bango mabe yango na kokitisa ezali nini tango mabe leki mingi nzambe aye koloba boye nde tolobaki Elia lokola libota na yo eyokisi soni na banganga na nzambe na ngai basali bikokbo na kati na paroisse na etonga na ngai na kopesa etumbu na yo ntina bana na yo kasi na kati na bana na yo na kopona ba oyo bakosalela ngai bakozala banganga na nzambe kasi mibale atangi bakombo bana mibale Ofni pe Finas bakokufa mokolo moko mais soki yo yoki susi yo pokolanda parce que na tikeli yo teya otei bango bayoki te yo soki yoki susi mokolo bango bakokufa yo pokokende mbala moko batata bamama yoka liloba na nzambe lelo tobeti sete na liloba oyo pona nini tata nzambe atindi prophète eza liloba na kala ancien testament atindi prophète Eli ete atindi prophète epai ya Eliya kendo loba Eliya lokola na pesi yo musala bana no babebisi misala na kati na ndako na nzambe basali bikobo babibi basali mabe batungisi banganga nzambe na ngai nakitisi mabe pai na yo bana no bakobeba bakokoma pe bibange te bakokufa kaka na bolenge na bango mibale nde bakokufa mbala moko
o bakokufa mbala moko soki yo yoki susi yebaka na susi wana yo po kokende. Alors Eliya tango bana ne mibale wana bakufaki mbala moko, mokonzeli ayokaki pasi. Nzambe tango atie Nzambe yepe akei. Yango na tozoleka mpona korapele tango yango yo Nzambe abeti sete bana na biso bakosalaka mabe, biso tozokipe te, tozoteya baoyoka te. Lelo lukuta kanu ebimisi maloba mosusu. Banda lelo 26 égale 1 bazali lisusu bakimbangise te. Yo tata mama beti libaku tozongi na 1 Samuel 2 yango mokanda na Nzambe. 1 Samuel 2 12-17 kende tina suka nango na 36. Mokanda wana mokonzelia akufaki na susi po ete Nzambe alobi na kitisi mabe na bana na yo po ete babebisi mosala na ngai. Mais soko yoki susi na bango yo po kokende. Mokonzelia akendaki. Lelo tata mama circulaire ebimi 26 égale 1 tokoki kobala na bango lisusu te. Basala uniforme na bango. Kosala libala na bango te. Moto ya 3 osala na 26. Soko yoki susi esili okei. Ayango alobi akosaba commission ekosalema mpona korekipere biloko ya lingomba. Ezali na 26 égale 1. Wana article numéro 4. Article 5 elobi tata to mama kimbangwise azali na mwasi to mobali pe bana na 26 égale 1 soki akufi lingomba ekowelela nzoto na yote ekosundola ngo soki baweleli. Na article 6 tata to mama azali na mwasi to mobali na 26 égale 1 soki azali responsable akozala sous responsable te. Mingi to beti nango libaku kende kotanga na 1 Samuel 2 na 12e verset 17 ndenge mokambi Eli azwaki likambo likolo ya susi ya kotala bana ne babebisaki lisala ya lingomba. Eza iloba na Nzambe. Église kimangise na article 7 ekoki kosangana lisusu na bato ya 26 te. Esili bato ya 26 égale 1 bakoki kosala na ba institution kimangisa lisusu te. Eza liloba na Nzambe. Article 9 esengami na batambwisi kobatela ba résolution ya 1961 2002 2018. Esengami na article 10 esengami na batambwisi batangaka ba résolution 1966 2002 pe 2018. Pona bandimi article 11 pona bandimi bayeba etamboli ya lingomba basomba mikanda miye instruction bapesi na biso. Na article 12 mokumba mopesami na banganga na Nzambe pe ba evangeliste pona kobetela ngo sete. Motambusi nyonso akoboya kotanga oyo azwi etumbu. Wana article 13 eza instruction yango tozo rappeler bino na 1 Samuel 2:12-17 Nzamba ye kopesa etumbu na mokonzi Samueli pona nini akokaki koteya bana na ete batika yango Nzambe lengo abomi bana na ye mibale alobi soko yoki susi c'est fini yo pokei. Eli ayokaki susi akufaki elongo na bana na ye. Na 22 epekisami na mondimi kimbangwiste kokota na salle de fête. Mingi to beti na yango libaku yango tozo zongisa na 1 Samuel 2:12-17 toye kopesa lisusu na Matthieu 10:37-39 eza iloba na Nzambe. Papa lobi tanga ya kala tanga pe ya sika limbola ya kala limbola ya sika nde na suka balobi epekisami na mondimi kimbangise kokota na basade de fête yango toyoki. Mokanda o ezali kolekisa biso directement na Matthieu 10:37-39 Nzamba azali koloba boye moto oyo akonzala na
posa makasi ya libota na ye to ya bana na ye aza mosali na ngai te. Oyo akolinga mingi mama na ye to papa na ye koleka ngai aza mosali na ngai te. Bandeko oyo tozali kobeta mabaku lukutakano ye kobebisa tata mama keba eza na Bible. Tanga Bible omona Nzambe alobi tozala makasi mokanda na matai ezotanga biso boye po tolimbola yango mwa mokie biso bato toyoka na pene ya kosilisa. Matthieu 10 soki totangi na 37 moto oyo alingaka tata to mama na ye koleka ngai akoki kozala moto na ngai te. Kolo Yesu Masiya azolo oyo alingaka mwasi na ye to mobali na ye koleka ngai azali mosali na ngai te. Oyo aboyi na ye komeme kuluzi na ye kolanda pe ngai akoki kozala moto na ngai te. Yo nganga na Nzambe, yo mondimi ya tata Nzambe kolisi pe tata Simon Kimbangu, oboyi komeme kuluzi na yo, oboyi kolanda message ezowuta nkamba ba instruction ya nkamba se koza mondimi ya Kimbangise te. Tozala ekenge tosala attention. Tata Nzambe alingi biso tango yoki likambo za mondimi tokomi na tango na suka sosolo yango tozongi nde tolobi na kati na mokanda na Psalm ete Nzambe akoya kosambisa mokili okosamba na yo pamba likambo yo yoki obeti na yango libaku yo sala effort olongwa. Papa ayebisi biso clair totosa mikanda wana malobo elobami nga na yebi yango. Kolo Yesu Masiya ye koloba oyo akolinga mwasi to mobali na ye koleka nga aza na ye mosali na ngai te. Balobi moto oyo aza na grade bana na yo baza na église ya 26 c'est fini otiki mosala. Oui, parce que 1 Samuel 2:12 tina 17 balobi yango clair tina 106 que Eli azui etumbu epa Nzambe na ye akitititi na bana bakokufa mbala moko mibale soko tie kaka okokufa. Eli pe soki abosanaki atie pe akufaki bonganga le nyonso ekendaki na perte. Tala bana nde bazomema biso na liwa, tala basi nde bazomema biso na liwa. Koloba te ke lingomba na biso epesi bokabwani ke tozali kokabola ba famille. Lingomba eza kokabola ba famille te tata mama eza liloba na Nzambe. Tango na likolo bato bakabwanaki ebongo biso na se awa eza ndenge nini. Tika matei oyo eteya na biso esosona na biso tolinga Kolo Yesu Masiya. Donc la famille, le cœur du père, connaître le cœur du père pour avoir une bonne famille, parce que le père nous donne la force, l'intelligence, la sagesse, l'amour qu'il faut pour aimer, pour soutenir, pour tenir, pour éviter, pour résister à toutes sortes de tentations, parce qu'il y a beaucoup de pression. Vous savez que l'ennemi sait très bien que en fait Satan, s'il veut détruire un pays, il commence par détruire la famille. S'il veut détruire une église, il commence par détruire la famille. Voilà, donc c'est pour cela que une église solide est une église qui compte en son sein des familles soudées, n'est-ce pas, unies et voilà. Donc d'ailleurs, n'est-ce pas. Alors, donc nakanisi bandeko bouti kolanda na moni mama Lidi kuna mama Lidi ma wide na kati ya France kuna apesi bonjour nazongo sika ba bonjour na yo ndenge ya la kaka bo comprendre bino moko ke makambo yo ezali makambo ya minene oyo senga ba oyo pe bazali na mayele ya kosala ba analyse na makambo yo baya samedi tozala na show ya munene awa ba oyo nanu bazwi moyen ya kotia ba blue jean na bani na bango te bo loba pe bozala pe na moyen ya kotisa ba blue jean na ba telefone na bino ndenge na tie telefone awa ozomona okoko kota otie boye na za cirque ma biloko bateka onka na États-Unis te eza partout oyo eza partout ozomona ndenge na bona za direct na Facebook okotenga misabo okosala boye na ko latisa ngo awa na micro oyo ekofanda
ozomona na koko chabo yo awa otia ngo soki na liboko akiti eloko ya ndeza egumba maka na koko gumba ngo boye na gumbe moni egumbami na koko gumba ngo boye ozomona nde egumbami to soki na tia ngo awa na koko kole yango awa ekofanda na fini yango pena bien efandi oza liboso okoti na Facebook oza boye na ndimi teke eloko oyo na Europe eza te ezali bateka yango eza moins ya 10 euros okosoma yango na internet peut-être $2 $3 okoti na eBay okomanda yango euti Chine epai na yo otia boye soki ozoleka direct bien soko tia boye otie image ya bien na rectangle mo na tie ngo rectangle mingi okotia boye ozomona tia ngo na rectangle ofandi yango oposa yango quelque part obi okangi soki lumière ezali lokola lumière moko boye awa oza na baminda mosusu ezalaka boye telemi bateka yango partout baminda oyo eza mwina ozomona yango wana ezopela eza mwinda okokogumba yango na bandenge nyonso ozomona donc ntango otie boye otia yango na elongi na yo soko éclaire yo otie kamera na yo awa oza na lumière a bien tia yango likolo ya mesa evandi esala nyonso olingi okokokanga yango moni ndenge ekomi mwindu quelque part okokofungola yango soki na baloli kamera kuna bokomona ke eza na baminda mpo awa eza na studio mais eza na baminda ya minene oyo peut-être oza nango besoin te donc na makambo oyo kozala kaka spectateur te mbala mosusu ebele baza na makambo ebele akoloba oyo mpe mbala mosusu sikoyo koloba bon soki likambo oza nango koloba yango te mpo bato bayoka me ozobanga nini toyebi ke koloba ezalaka mpe art mobimba oyo esengaka fo moto ayeba mpena koloba eza problème te donc tokomi na biso na suka toza kopesa bambote na biso na mama Solange babingi na kati ya France wana tozopesa bambote na mama Laurence Malolo place ozali losako na yo epuis bambote na mama petit frère petite sœur propre mama Arlette esika ozali pesa mbote na mobali na yo maître pesa ye losako ya trop nayebi ke ye akolanda mpo alandaka jomak mingi akolanda ba air moko pesa mbote na maître tala kaka maître sportif donc wana biso na biso tozopesa bambote na bakonzi ya Suisse bato oyo bazosala pena ke Suisse ezala na makambo ya papa Simon Kimbangu donc soko oke na Suisse bakonzi ya Suisse soko oluki bango te oye Suisse te donc makambo oyo toloba awa epesaki bakonzi ya Suisse kanda nazwaki bamessage awa donc mikolo ezoya bozomona pena makambo ezochange na ndenge mosusu mpona korepare mwa makambo topesa bambote ya trop félicitation mama Rosette na kati ya Angleterre donc bacombattante mama Rosette ye azali combattante depuis Afrique du Sud donc bato batelemisaki pena ngomba na kati Afrique du Sud wana ya bandi bandakala biso tano tokomi na Afrique du Sud tokuti basanga mama Rosette kuna ke bato oyo batelemisaki pena makambo ye na ndako na ye bato bandaki koya ebele na kati ya ndako donc soko ye na ndako mama Rosette olete wana loba likambo mosusu donc ye alamba fufu na tembe ozomona soki ezalaki kutu bamiskle nde asala pema bamiskle ozomona kaka ke bamama oyo balingi likambo ya nzambe ntango bomoni ye wana atie foto alobi mpo eza makambo oyo abi te bandeko na biso wana biso kaka moto kosauve bango baza kobloke biso moto kosauve bango donc tozofélicite bango na mobali na ye Alsa John révérend Alsa John donc wana baza bato pena kelia tokomi wana tokuti pena ke bango basimbi masolo na kati Afrique du Sud na ndenge moko ya bien donc bambote na bino partout bozali bato oyo baza koappuye makambo ezosalama awa Kimbangu 21 nde masolo nde makambo sikoyo biso lolobi mikolo ezoya tokointroduire technologie moko awa ya ndenge mosusu donc naza korekomande kala mingi te nazotya video moko awa nakorekomande bino application moko application wana mingi deja misu boza nango na lakisaki bino yango botyaki yango mais nakosala tutoriel moko na telefone awa nakosala capture écran e olakisa ndenge nini okokopie otya application na telefone na yo ekopie conversation baoyo baza na oyo ya kala wana ekomi mwa manœuvre donc nalakisa bino ya sika comme ça otie yango na telefone na yo mpo
lelo makambo ekomi bato bazowanga na makambo bato bazosala bakampagne ndenge na ndenge technologie fo ezala penda moninga ya bagene ya lelo ya motu nyonso avivre lelo technologie sans technologie donc eza difficile ke na bambula ezoya olobi mpe likambo bato bandimi te oza wana okosala mpo espionne bato te application wana otie soki moto abengi yo edemare pouf mbala moko ebandi okopie conversation soki yo obengi moto ekokopie conversation soki osisi kosolola omoni eza nango na ntina te oefasa yango te ebongo mpo nani ka mpo okopie makambo ya bato ebongo kasi mpo ani mpo yo so oloba makambo donc campagne contre songisongi bino bato bengaka bato parce tolobango polele mpo toza na besoin te bato batongaka bato toza na besoin te bato basala bacampagne ya mabe mais osololi par exemple pasteur wana apesa bino numero na ye yango 0243 895 630 238 kombo na ye mavambu mavungu moto abongo moko méchant kaka obengi kaka nko kaka ozaka na mwa minute bobengi kaka alo bon ngai aza tadizere koko na biso azalaki mbangise bon ngai sikoyo nabengi comme ça nayeba nanu papa makambo wana ya lukutakano wana eza ndeni comme ça oyoka ye aloba soki mpo oza na baverset biblique oyoka ye aloba comme ça serré pena parce que bato mingi ebele botanga mpe bible ebele mpe boya na baquestion ya kopose moto ya ndenge wana mibengi diacre comme ça bozwa baconversation wana na moto ya ndenge wana botindela yango biso comme ça totala ndenge mona parce que apparemment le na bengi ondira bangi banini tout ça donc azosala mosala ya boye ya kodétruire bafamille na biso ntango bato ya mokili oyo bato ya mangomba na kala mingi te bakocomprendre yango okomona ekokoma soni nakasi na uniforme wana basalaki ya 3 égale à 1 wana nayebi te ndenge nini bakolatela yango na miso ya bato ozomona oyo uniforme na mama mwilu wana basalaki wana soni moko deja kutu mingi kutu nawai mama moko ya 3 abenganga abi nga liputa wana akokaba yango bani akabeli yango mutu abi naozonanga yango te mbani yo somba jango nga mpe bakabelaki ngai donc kuna ekomi ndenge wana donc ndenge papa jésus alobaki bandeko na biso wana bakoya ebele na 26 po tobongisela bango baplace tolanda bango makambo te tobongisela bango kaka baplace mpo bakoya oyo nanu boza kuna nanu bolongwe kuna te lere yango oyo mpo bokolongwa ya immigration ya humiliation bokolongwa ya humiliation ekozala pena na facebook direct baye mpo na teknologie moya kokontrole bato eza te donc nyonso ezosalama lelo eza sikoyo donc namoni to bandotya sikoyo mwa bateknologie bato bayeba ndenge nokokopie même na conversation ya whatsapp nakolakisa bino mpe so na tieni nino nakolakisa mpe comment application nini okotya posala capture ya écran ofini yango otie pa ale mouvement nyonso ozosala conversation nyonso par exemple ozosola na moto na facebook bon naza sire ke ekati video kuna mais audio eza toujours koleka pour quelques minutes ozosola na moto na facebook sikoyo conversation na bino wana direct ale soko ofini application wana ezofilme conversation wana direct eza simple baapplication moko ya ofele nakolakisa bino yango comme ça kaka la mingi tala nazotya yango comme ça babiloko wana nyonso ezala na accès na biso na kotya yango mpena na ndenge moko ya bien na kosimplifie yango zala na nini wana na line na yo epi mpe nakolakisa koma soki osilisi kosolola esika nini okoki kokende koretrouve fichier wana ya audio wana oyo soki oza na ordinateur koma okolongola yango okotisa na ordinateur soki olingi otindela yango moto na whatsapp koma okotindela yango moto na whatsapp ozomona comme ça ezala kaka mpo motu tolingi baproblème te mais tolingi mpe baproblème mpe elanda biso te donc wana eza na cadre ya protection application ya bongo ekoede yo na makambo ebele ekoede yo na mosala ekoede yo soki moto akosoli yo makambo ekoede motu moko babengaki yo alobi na makambo ndenge mosusu azokosa yo alobaki ndenge wana te alobaki ndenge mosusu nabetela bino lisolo awa ngai esovanga mosala mobimba mpo manager na nga moko abenga donc ozoya mosala tokobanda 11h nzoka nde fo tobanda 16h mais ake kokosa kuna sikoyo nga balimba suspendre nga mais nabimisi telefone alakisi ali na fini azoka pena voix na ye azoloba lobi tokobanda na 11h ozomona donc mbala moko ye basuspendre na place balinga basuspendre nga donc esauve nga na makambo ebele donc technologie eza bongo epi mpe lelo bato ebele baza na bango nango déjà mais bazoloba te ngaka lokola biso ka monoko lokola ezaka kotoboka yango nazoloba ngo boye mpo bato ebele oyo baa nango meme motu oyo bozalaka ne pembeni wana soki mpe nazoloba boye bongo eza pwani kasi eza mpe mpo na yo mpe moto osololaka ozala mpe mayele
po yeba peke conversation nyonso zo sala eza copier d'une manière ou d'une autre nyonso zo sala eza copier esika nyonso yo ke ko telema ba pays le wana che ba Angleterre wana partout ozali ba caméra ezali eza tina esika nyonso muto azali ba caméra ezali donc tant ka ko bimi na ndako na yo oke na libanda donc bazo filmer yo donc faut tenir compte na babiloko wana donc ko pesa ope mayele akoba so na Facebook po na keba po na yebite nazo kanza na so na Jomak nzoka za Jomak te za mutu mususu yo zo mona kaka Jomak to so la botu sa ozo ka tam so mona pe ba triquer voix na ngai yo zo mona ka technologie ezali ba ko zwa pena voix ya mutu ba trikango ozo sola na yo zo kanza ye yete zo mona to ko to ba sali déjà na Google on a ka soko koti oko sala conversation na machine o sali conversation o lobi ba to te ka ben appareil moi obi allo Google ye pas zonge c'est oui Google de boni kuna bon bien lelo moi ezali tongo munini tout ça bon na ba poko moi munino donc apesi yo climat ndenge ezali bon Google si kona na yeba koto yo na ko mona magasin kingandi wa abe okay si ko ozo lukane joko sa ndeni olingo tamla distance à combien na tamla distance moko ya ba 3 km ba nini tout ça bien à reconduire jusqu'à 7 km OK bon na za option awa okokende na balabala kingandi na numero kingandi be okotala na oyo kingandi apesi option bozo sola me machine robot na cellulaire na okaka wana donc technologie comme musika tangu yo zo sala makambo yo zo kansondire bato bazo yeba te tout ça ozano éduquer ozaka poata ozolo babilobela yango moni bato ebele bazo koma humilier parce que baza tangu bato bazo yekola makambo ezo ya lelo bango baza sala makambo susu bazo monale tangu yo wala sama bazo kamwa asala mondeni ni asala mondeni ko reza biloko ofele simple na internet okufuta kutu lokote 3 minutes ka papa ba mo sala donc ils ont la raison il y a botia application wana ozana téléphone eza smartphone tia yango eza important eza na téléphone na yo et lobby batu ya mabe wana pona kokanga bango et kosenga ka kolakisa ba preuve koloba mutu nyonso akoloba na ye batu nyonso bazoloba papa Fumalongo alobaki na ngambo papa nana alobaki na ngambo tant biso tozalaka na plateau tosalaka boy mais nini oko prouver biso lakisa biso po papa ate biso nyonso en plein air alobi na biso angote yo ba biso ko na chambre lakisa biso talikam et puis ben nyonso esalami sima ya ba l'an 2000 wana ti lelo quand même to ya ta moi photo ta moi audio bien vidéo lobby momonda lobby batu bakondima plus oyo bazo mona ke oyo yozo ya ko loba lobele donc to lingi to diminuer ko loba to prouver makambo to sala yom to lobi o salaka alors lakisa biso o sali nini yom to lobi o sala biso to sali mingi lakisa biso pesa biso trace ata ba témoignage ya bato to yo kata ba loba ki ngandi boy ngala ebie ye pena boy tout ça tata pasteur oya salaka pena mingi tala boy ata ba témoignage yo oyi kaka yo muto yebi makambo na yo mo kaka ezana mutu musu tata témoignage o to sanga to beta ba bill na papa ki ngandi rien yo ka muto yebi to ne to yeba koza muto uti mboka musu stebe soko uti to ki wapi to yeba neni voilà donc lelo ezana important to apprendre technologie moyen musu ezate to ki yo za lelo kimbangise oza ko kanza oza ambassadeur ya papa Simo Kimbangu oza musika na technologie oza ko apprendre ete l'air au côté internet ozo l'examiner air ya kotalaka ba makamoko oyo ke ya pamba eza mabete air mo soko travailler et moi distraction totalement makamoko boye moi théâtre moi ba balinga catch américain ba balinga boye o se distraire mais tana yo mingi pe ya mkona mukolo oko yekola makambo ta ba air na ba air wana ozo lexa na internet ne disiko yawa eza bien siko parce que bato bazo yekola makambo mais on mona bato muso afanda wana makambo katala ka boye backsla rien a lexa ka air ozo bateke okoki pena ko kota classe kaka na internet awa o yekoli ko sala makambo kaka awa pe mususu pe aider pe na makambo na obe ya vie kaka awa na internet otomona lelo to na ba problème to na ngombo parce que batu bazo ko apprendre makambo belete so ba bisala kamba andimi ezo ka bo andimi ne nyonso oyo ba papa basala kezali ebele na bandako na bango bazana ba video mingi ya ba cassette minene auta na ngona Afrique mais
aza ko utiliser ngo te po ya ko servir papa simo kimbango efandi ka refine na mususu na ba audio ba cassette efandi na ngo kaka lobi kuna peso ki aza suna mukili ote etikali pe bongo epoli na ngo pe sili nengwana ali likambo nzambe o lingakezwa 2 ans et 6 lambala moko et salama ezui 30 ans parce que bateau bazalaki wana bazalaki prudente ba eba neni ba koko sala po ba accélérer ba bilaka ya nzambe salama rapide Zozo kansaka bon nzambe alobi nzambe ko bongsaka nzambe ko bongs okay bota ka lokola Angola soki bana Angola ba nzambe ko bongsaka ba fandi ka bo ndeti lelo pe na 26 tozomona ka makamu ka bo mais lelo na nzoto bana Angola ba travailler ba sala loko moko boye o ekweiseli bandeko ya kote ya 3 égale 1 bombe ya Hiroshima ba moni siko bozana loko ya ko comparer tango bozo loba faut pesa la peine loko moko boye palpable o ezo laksake tala tolobi na bino bobungi nzela pona nini kasi botala biso awa eza boye siko soki biso siko tolaki na loko ya kolaksake ba comprendre ndeni boloba kana munoko or sikoyo na ba neo to na ngo to ya koloba na munoko te olobi lakisa yango pe boye parce que mokili eza ndengwana po lakisa yoka kozo loba ke yo ngai na monaki na zongisaki na sala na balola ozo lakisa nini o ezo monana yango moni différence ya Jomak na ba journaliste o lokola ba Lambert wana ba journaliste alukuta wana ba Lambert wana o ya ratelki o ya émission masolo wana Lambert soki makuenino so makuenino wana journaliste alukuta ya ratelki ba chepe mkonza ratelki journaliste alukuta lobi ya wana sito kusala émission pour na ko contredire maloba ki wana azoka ko kosa kuna na pasteur wana soki pasteur soit disant pasteur azoka ko kosa ba papa bakima bango moko ba bengana bango te bango bo journaliste alukuta zomona journaliste alukuta aolega liboso apakoli movat allez asimi micro bango ba bengana bango moko journaliste alukuta asa journaliste alukuta allez ba kolandela e akazo ba témoignage ba mama moko boye mama ngo azane kutu pe ayebi ne témoignage bien te alors yo yango lo basiko makampa pateur atika biso zaki ndeni to tango ba joma ba kolandela yo joma na lina ngate ako komela ma message awo benga ngo yo joma yo yo ya joma yo zokelo ba makamna kuna na lina ngate na komuna nga na lina ngate kasi yo tango kana ko lo ba kuna eske nga papa la mère wana ka bengi ngai siko awo bana lo ba makam kuna siko yo ke lo ba makamna kuna batu ba benga na lina ngate dawa sikutu bena tiki na makambo kuna tiki na ngai ata ba bondeli nga na tiki na ngai ngabia mama zala calme kasi yoti na tiki na ngai olo benga ngai to solo la makambo o sikoyo yo zo ko chama kom na ngono tangi ba kom na ngono siko ba benga nga na lingi na ngai sute na tiki na ngai ngabia mama boniko yo siko kasi yo mo lo ba yo est-ce que ngam na lo ba ma yo lo ba yo ngam na tika yo na tinda ki okay na tinda yo ko apprendre makambo liboso ta volo bang na lingi na nga sute na lingi na ngate na lo ba nga sute atiki na ona dawa kuna longa na ratili kia ngombe na longa na ngai ngabia faute na ngai te